Internet, de partout où vous nous suivez en ce moment. Nous sommes ici en Afrique du Sud, précisément à Cape Town, Mada City. Quand des bozo monalelo, ba Congolais baza awa, eza journée en marche. Mais bisope na Congo, WW Congo Révolution News, tolalité, toza awa, avec toute mon équipe, David Kondem et Carlos Sekamaka, toza a tolinto yeba, marche na bango, eza marche ya nini, et puis bazolongwa awa, place toza na Civic Center po bakende na parlement, bakende ba usuka wapi, bazo banda wapi, po basuka wapi. Total Sabino kande bo mona na simalanga, bazo yemba, bazo bina, balobi ba olembate, babi bata batika mibale ba olembate, ba oke na makambo tina suka. Yango biso na Congo Revolution News. Le loto ekotali Sabino bazo bana Congo ba olela babi ata bakufi. Ba otika te ba olembate. Mais le loto ekola Sabino. Est-ce que marche na bango ezaka kapona bitumba na ba mort oya le 19 na ya 20 septembre ou bien ezaya makamususu. Donc suivant tout juste après et vous allez comprendre qu'est-ce que Internet ndeka bomona awa nazana yemoko Pichu alerte kande boyoki alobi aye kopese na micro na biso ya Congo ya WW Congo Revolution News alinga expliquer biso un peu nini tokuti awa alati déjà tenir basoda bien fâché a oyemba a olembate ce que to linga to yeba hein Pichu alerte makambo eza na onde ni expliquer biso na te makambo eza kande to bisa bango ndenge kozala omoni eza makambo prophétie lelo eza prophétie ba koko mabele ba koko to bisa bango yusu soli yusu sangine esala les droits du sol et les droits du sang. Donc, Ebele Baza, on a Baza congolien. Donc, c'est-à-dire Baza congolais par les liens de sa mère ou de son père. Mais ils sont pas vrais congolais, tout télémi faux. Tout là, la diaspora dans nos tanga. Les a locaux la net, la diaspora ici, tant babimaka. Bah qui est naka au tanga, bazon à la mboka na bango. Les attends net, les lots au Japon et s'est développé. Technologie Baza nango ba qui en Occident, bazon qui formation, bazon qui na Japon, bah qui développer technologie et pays. Donc, biso tozaki awa, na diaspora, tango il faut ni. Yango moni biso tozalaka toujours depuis 2011 tamboka oyo tebisa toujours Kabila Kanambe ana plasté lelo toye parce que ça marche moko hold up ya rapide totalaki état d'urgence ya na mboka on pouvait pas laisser tovandaka ka boy insensé tozala insensible na ba tuerie oyo tukoleka le 19 et le 20. Mais si ko Pichu alerte nazana moi mutuya par rapport à Makambolobi. Pour nini te bo préféra ki bo salango le même jour au Makamboleka ki na Congo le 19 le 20 septembre. Le 20 septembre ne Makamboleka ki ba congolais ba kufaki. Mais bino bo poni date ya lelo vendredi et puis en Afrique du Sud bozo banga na bino te. Kende bo telemi boye bozo yemba bozo bina bozo banga na bino te vraiment. Est-ce que gouvernement o ba autoriser bino? Est-ce que ba policier baza a nazomona vraiment mokile c'est comme ba maman na sima est-ce que bozomona te que bozo provoquer quelque chose puis tu alerte na micro Congo Révolution News ko lobani bon tellement pesa Congo Révolution quand on a besoin que révolutionnaire azali muto a sacrifié vie na pour na Congo ba to comprendre raté Lumumba zala révolutionnaire azala dirigeanté Lumumba vala kufa ba dirigeant baya on comprendre ba bon dirigeant lo vie Tshisekedi ya bon dirigeant pour révolutionner, on demande au pouvoir peuple. Lumumba que l'indépendance n'est pas un don de la Belgique, mais un droit fondamental du peuple congolais. Lumumba a qui m'a changer l'histoire au Congo. Donc biso toya awa tanto buna de l'accès bilongina biso ezate pour toi na banga. Ozomona mourir n'est rien mais vivre dans la souffrance et mourir chaque jour. Biso doit révolutionnaire. Tant aux bunda pour passer message mais question tout ni du sous-solobi pourquoi tout ça là qui les mêmes jours té. Je vais vous informer que le même jour, on a besoin de Arma Tungulu, est-ce que tu vas naki, est-ce qu'il y a biso autobaptisé Arma Tungulu, parmi les héros, il y a courage, il y a Bamba, Libanga, na cortège, il y a Hippolyte Kanambe, moi na Christophe Kanambe, au Baboma et na Kshasa. Alors, lelo oyo biso na kati ya révolution to mona kino jour on le roi to déjà na Arma Tungulu, to pe belé, to ko kene place moko te Congo eza à plus de 1000 km. Mais bande ko na biso ya Pretoria. Comme qui ambassade, qui ambassade, ya Dirba, qui Blue Fontaine. Donc c'est-à-dire qu'on a fait quelque chose dans le cadre de l'Afrique du Sud. Mais les lots, qui ils ont la non-assistance à la personne en danger. Ils ont la voisin dans la matanga, olé la thé. Donc ils ont voisin, ils ont biso, na mémoire, na bango, je dis bien, na mémoire, bandekwana, to bimi les lots. Auto l'accès mécontentement na biso et puis to compatir na ba famille na ba ndeko yo ba bungisi ba ndeko mais pour na biso ba révolutionner ba kufakate.
Yeah, merci beaucoup Pichu Alert na okio vraiment na micro na biso ya Congo Revolution News. Mais na olinga na yeba est-ce que marche na bino eza légal mboka oyo ba autoriser bino bo marché et puis marche na bino ezo banda wapi po esukela wapi? Marche na biso ezala toujours légal pour gouvernement mboka oyo ba yebi biso to la ba combattant. Tant ba oluka ba combattant ba yebi biso to place to kendaka. Institution ya mboka oyo eza lokola ya mboka na biso te. Tant to yaka na province oyo eza Western Cape oyo ezali na majorité nango ezali parti ya opposition webi DA. Soki to kei légalement to kenda ko senga na Congo abenga ngo na mairie dans ville so comment mairie ba kenda ko tsa a soki na cancel to koti autorisation na biso tellement ba monaka ba réseau ba revendication na biso eza valable ba marche nyos to sala je t'assure soko tchete menako autant de marches autant d'autorisation. Mais ezapé na babilo comme ça sala ngo abenga ngo état d'urgence to senga pe autorisation te to bima na balabala to buka mais to kata to mona sika policier beta ta lisasité ta mbuma ya nini donc ba yaka ka ba calmer mais na Congo la ndio l'équipe ba soudanais ba burundais ba rwandais ba tirer à balles réelles sur la population congolaise ce qui est vraiment déplorable. Ya Pichu Alert na sepeli mingi mais oko excusez nga lisu mukie na olinga na yeba parce que ato an émission na biso comme na freedom et le canal www Congo Revolution News ndenka olobi ke ba autoriser kibino mais boza sûr que marche onde ezo banda bozo assurer pe bato nyonso ba la sécuriser mabanga trouble rozate po mingi balo ba place ba congolais basangani trouble ezanga te mais bozo assurer que tito koma na suka place to olongwa awa tito zo kende trouble rozalate sécurité za normal po mboka o eza free ndeto lobaka a pe to na kati ya freedom siko na émission na biso ya freedom peut-être pour pour tous nos frères congolais peut-être obayebi freedom te freedom c'est la liberté yango siko na ina loba est-ce que boza pe na liberté wana o balobaka liberté d'expression nde bozo loba ndeto mona sud-africain ba na liberté d'expression. Ben il faut bien définir la liberté et la libertinage te. Osons comprendre. Moi, je suis un pédagogue de formation. Donc, c'est-à-dire que tu as la liberté d'expression. C'est-à-dire qu'il y a qu'à faire attendre, il y a liberté à marcher, il y a qu'à se rassembler. Mais ça, libertinage, tant qu'on n'a pas libertinage, des autres, des ratés parce que les loups entre eux ne se mangent jamais. Pour que toi, la membre moko. Mais oh yo baya kana baye les mabé, toi la service en renseignement il y a marqué si au que celui de détecter entre biso donc lumbe. Moité. Merci beaucoup. Anezala Kibongo Pichu Alert na micro ya www Congo Revolution News dans Boki Bino Mondenga Peseli. Merci beaucoup. Avant si ça moi mot de la fin na cité. OK, on a fait un message na ba combattants sur bazana Congo et particulièrement ba combattants au bazana Kin. Banakin le 19 Tozana Bino. Le 19 ya mois le 19 décembre Tozana Bino. Bamasta ya poto, bamasta ya partout. Tout ça là effort. Le 19, tout ça la peine bamasta et qu'on encourager bango. Stratégie à tout royo. Kanambe, cible à moko. Mais ngana Carlos et Kamakana David Kandem peut au vendre avec toute notre équipe de Congo Revolution News to tambu sa caméra na biso pour te confirmer les Cambodge le basico. Vraiment to lande la oti na suka Pichu Alert. Merci beaucoup. Place à tous na www Congo Revolution News nde bazolanda au monde entier ba Holanda na Kinshasa pe ba Holanda na horizon 33 nde na olingana yeba. Tokutio awa ba obenga yo général Malila tokutio awa bien fâché balobi oza chef d'état-major bien fâché ce que to limito yeba impression on a sentiment na yo pona ndenge bolobi ke boza a pona ba perte ya ba congolais tokufela ki le 19 septembre mais bo préféré bo sala ngoka lelo poani nde vraiment eza préoccupation na ngai te ba sala lelo balia lelo tango zana na moto loko tango zana na moto loko bande ba kufaki pas même 2 semaines, il fallait tout ça là on va mbango pour message kende. Pour un message na biso ezaka ke mes condoléances na ba famille nyoso ba bungisi batu bande ko na biso olandi pour ezape na bien te na mboka libanda biso to libanda bande ko ba kufa na kati. Bon, message na biso ngwana yango to nga to laksa population pe bana kisasa ke to zana bango ensemble. Mais to passer sous message msusu pona zoba ya Hippolyte Kanambe afa bata mwana mbwa mwana balabala mwana azanga tata na mama poto pesa un message na yeke na minute oyo l'air sonné donc attiré na 2 mois ya pamba pour libérer Congo donc toi na ba décision belé toi en tout cas biso tout
lelo eza lelo faut aussi là na Kabila parce que tout cas na 2 mois pas mal. Mais lelo eza lelo babi photo silana lelo nde photo silana boloba pe boye trop to yo kabino trop bo marcha pe trop mais si konde to moni marcha lelo bo a décider bobi lelo eza lelo donc maman bongo marche yo lelo est-ce que ça marche liboso to sala ba marche belé to sala ba marche belé eza marche liboso te bana to bana komba to sala ka ba marche donc o eza message marche to sala eza message na ba ndeko na biso ba dae en plus ce message to kopesa et pas politique nambe afa bata mwana lio mwana ndeke mwana balabara po atika na 2 mois ya pamba ya ko libérer mboka donc le 19 décembre tozokende na na suka. Donc message nanga pena ngwana donc. Merci beaucoup chef d'état-major Malila na yokio meyeba ke na Congo Révolution News to songi makasi to tika te to zonga awa to zwayo po émission o ba Holanda na Congo na Horizon 33 na Kinshasa chaque vendredi ba Holanda yo bandeko pe ba kufeli ba Holanda vendredi na Kinshasa na Horizon 33 na pesi déjà équipe Mumbai Horizon 33 mbote et puis na Paris Aigle Royal Michel Kombena famille na ba Holanda yo na moni oza très fâché. Ya makasi mais na eloko na websaka bana Kisasa botelema en tout cas bravo na tout le monde bana Kisasa tout babimaki na betel bino maboko yango nde tolingaki po biso si to sali bino pe bosala na kati Olandi donc merci à trop donc ingeta on est ensemble toujours ingeta we are together kandenge Malila emo ka soloba ingeta for Congolese forever for life ingeta thank you Kabila dégage donc biso za kanga contre kanda donc boma biso nyonso mukimo mbato kufa donc neto za wa boma biso nyonso to ebisa ki Kabila si sa biso pozwa Congo so si biso te toza kaka toza na yo jusqu'à la fin donc boma biso si sa biso oso ebido za ya ba soda mais à tout eza no peuple nda tomboki parce que démocratie est le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple biso ne to pesa yango to bi mandat et s'il faut oyebela Kabila must go a respecter la constitution donc mandat et s'il ayebela donc to lembi trop c'est trop ingeta maman ba Holanda yo monde entier ba Holanda yo na minute yo bazolanda yo na monde dans ban États-Unis ban Angola ban Luanda ban partout na Congo Kinshasa wana pe na Horizon 33 ba Holanda yo chaque vendredi les kaka émission na biso to na Congo www.congo Revolution News mais aneto za boy ngana nanga tidia mais na tiki nanga chik na ye pour soutenir mboka au cadre na ega na soutenir mboka donc trop c'est trop ya trop lelo za vendredi bat balaka bis na mboka mpaya mais bat batiki ba yebo ba soutenir mboka donc Kongola kufi trop depuis l'époque à Mobutu si na régime à Kabila akufi ba Kongola kufi kolega merci beaucoup mon frère naina lobabo biso za ba combattant comme on a d'abord Didier Mboyo nazali parmi la communauté ya congolais awa wa combattant to buna na mboka tolobaka pena mingi te na ba vidéo mais tozaka toujours senase tolobi boye biso za ba combattant to ba resa to na kata Cape Town susi na biso zali ke mboka na biso za bien tozona bato tout bo bazo trahir peuple congolais za ba opposant bo trahir peuple congolais toza sima na bango lokola bino bana kin botelemi biso pene toza boye to telemi ko to lala te to connaît toujours ba action le 19 au décembre, vous avez l'ambassade tout au Congo, tout est étranger. Au biso kotoyo, toko linga jamais bino bokufa. Toi na mawana bino ne bokufa passe na monter mais tous ensemble combat congolais. Vraiment ingeta to ke benga ba oyemba ba olela pona événement ya le 19 septembre na le 20 septembre makambo elekaki biso pe na Congo Révolution News to lalité to lobi to za awa poto ya kolakisa bino ndeka bomo na sécurité za nango ato ana mboka ya freedom donc émission na biso za freedom donc tozo loba pe tozo lakisa bino makambo bomo na police eza pour la sécurité quand na ebisa bino ke police ezali ezo contrôler makamnyo surtout donc makamnyo sur les kanango na kimia bo bangate ato ana kati ya mboka mo eza bien sécurisé donc tozo bangate yo donc bomo na sécurité ezali quand na ebisa bino mbila lali mbila kwei donc to bangate peuple congolais ana souci a olela pour na ba événement ya le 19 septembre quand na ebisa bino police eza sécurité eza donc bo banga na bino te le 19 septembre na 20 septembre donc quand bomo na ba congolais ba bimi ba bi ba olala te ba ekolela
baye kopartage matanga baolela na bandeko bakufaki makilo esopanaki na Kinshasa balobi bitumba ezalaka na baprovince oui mais ndenge ekomi na kati ya Kinshasa veut dire ekomi pasi mpe mawa toye kaka koyebisa bino biso na Congo Revolution News toza na biso na para mutu te toolakisa bino kaka ndenge sentiment ya bakongole mawa ya bakongole kolela ya bakongole baolela makila oyo esopanaki na Congo le 19 septembre Katakata, katakata, katakata. Katakata. Katakata, tomoni a bien fâché. Na teni ya ba combattant vraiment na ebité vient na so akolo banini pour événement ya lelo bozeli kaka date ya lelo mais makambo esalamaki le 19 nde préoccupation na nga yango wana bon eza malamu mingi po ete oyo eza mboka ya loi lokola eza mboka ya loi totosi mibeko ya mboka oyo yango wana tosengaki autorisation ke bakongolais tolela bandeko na biso oyo tobengaki bamartire ya libération ya Congo soki ke toleli bango te balali bakolela bango bakufi na cause moko noble bakufi po ete mpona mabele na biso bakufi mpona cause ya intérêt na biso bakufi na moyibi te bakufi na kindoki te bakufi na eloko moko ya mabe te mais bakufi mpona libération ya mboka na biso yango wana tozocélébré bango lelo. Merci beaucoup Venanga, merci namoni na parlement topesa parlement sud-africain message ke bango lokola baza support ennemi na biso kanambe lokola bango baza kozwa gouvernement oyo gouvernement eza illégitime basupport bango mpo babomaka bana Congo yango tokoki kopesa bango memorandum ke bazwa mutu na bango bakende na ye toboyi balongwa esika wana biso toluka moyeke mboka na biso ekende malamu po ete baintere ya mboka oyo pour le moment eza mpona biso te mais mpona bana na biso na bakoko na biso oyo bakokolaka baya kobénéficie ndenge basud africain baza kobénéficie lelo mpo bandeko na bango bayaya na bango bapapa na bango bamama na bango babunda yango wana lelo basud africain baza kosepela na yango mais bozobanga te vraiment nazomona police eza wana nazomona nayebi te bozobanga te ke nde bozoyemba bozosala trouble ekozala te masasi ekobeta te toa na kati émission freedom na Congo Revolution News baotala yo monde entier est-ce que makambo bosala créer trouble te ti bosilisa nayebi te soki bango bakei na biso na lolenge ya malamu tokei na bango na malamu soki baprive biso liberté na biso mpe torépliquer parce que eza état de droit tosengaki bapesi biso autorisation kaka tozomarché sans violence tokende ntina parlement na bango topesi memorandum na biso te tozongi esika bato bakozwama. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Americano, Zuma collabo. Zuma collabo. Kabila, you must go. Kabila, you must go. Kabila, you must go. Kaneme, you must go. Kaneme, you must go. Kaneme, you must go. Kaneme, you must go. Kabila, you must go. Kaneme, you must go. Kabila, you must go. Kaneme, you must go. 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 Must go. Zuma collabo. Zuma collabo. Zuma collabo. Zuma collabo. Zuma collabo. Notre jeunesse, nous demandons sa pendaison, à l'immédiat, venez voir, Kabila assassin au Congo, Kabila assassin au Congo, il a tué. Il a tué et nos amis, et nos enfants, et nos parents, et nos mamans. Ils ont violé et nos mamans, et nos enfants. Ils ont détruit notre pays. Et nos enfants. Nous déclarons à l'émission, à l'immédiat, venez voir. tokende mpona otika nini memo kotika nini na parlement. Bon, na parlement tozali kokodisa memorandum. Na kati na memorandum wana tozali ko dénoncer d'abord ba mort au esalamaki le 19 na le 20 septembre. Tozali contre le fait que ba bomi batu innocemment. Et puis deuxièmement tozali koyebisa à Afrique du Sud que pour na biso peuple congolais
le 19 décembre Kabila aza susu mokonzi ya mboka te bayeba yango soki bakoluka kosunga basunga na ministre oyo mais le 19 wana biso peuple congolais toko se prendre en charge yango koloba ke biso moko toko décider nini biso kosala soki ya tête dire ya kozalaka na présidence ya mboka Kabila biso toko benga na ye soki Afrique du Sud alinga asunga nde na ministre oyo ayebaka ke le 19 décembre Kabila n'est plus président na kati RDC. Merci beaucoup. Namoni vraiment bas sentiment na oza vraiment très sérieux na makambozo loba. Mais ndé boko tisara chaque fois ba mémorandum na bino ndé boko tisara ba nini na bino. Est-ce que ya liboso ya mi balé ya mi satu na oya lelo boza sûr vraiment que ba ko répondre bino peu favorablement na ba sentiment na ba besoin na bino boza nango parce que ndé bolobi ke bo si bolembi bokomi na suka. Siko na ebité a bozo kende lisusu et bomo na teke community moi habitude moko boye na bango pe balembi binote to ba commission ngo mwana ebité soko lobani mama biso to soko bundela mboka tozali ba combattant ba to soko bundela mboka donc to yiko lembate alors ba memo to koti ça oui c'est vrai mais biso des peuples nde tozali éveillé pe tozali totelemi poto ebisa Afrique du Sud o biso to lingi komona bango ko sala tokotaka ba memo to landelaka yango pe o tozali kosala eza balobaka na français pression internationale toyi komona ba gouvernement baba ndako benda mato ya Kabila koyebisa ye ke constitution eza constitution olinga te o sala élection ou pas o sala dialogue ou pas 19 décembre il faut alongwa azala sous présidente nde loko tozali kokendela nde loko tozali kopousser ba état nyonso pa tozali na diaspora ba benda gouvernement ya Kabila matoi que amekate ko défier le peuple, amekate ko violer la constitution. Merci beaucoup président Nayokio. Donc biso peto lembate Congo Révolution News to zalawana pona to soutenir bino toujours. Okay, pona eza pona passe ya congolais surtout comme on a makila ya le 19 na ya le 20 septembre. Eza qui surprendre batu surtout to zalaki ya kosutuka. Bozo mona ba image ezo sala mawa ezo pesa passe. Lelo na minute tozo marcher mais eza na ba famille oyo pe na minute balati mokuya balati matanga bazolela bana batu amikie bazolela eza pe na ba misusu ti lelo ka le même jour wana ti lelo ba monanité yango na ngina loba boye nde tozo marché awa poto ane kati émission freedom na biso freedom peut-être pour na peuple congolais au Hollande biso ce ba yebi pena mot freedom te c'est en anglais c'est la liberté nde to mona na bamboka loka ba Afrique du Sud ozo mona bazolo ba makamyo avec beaucoup de liberté mais pourquoi pas chez nous au Congo ba makambo modèle wana yango na mama pona biso na Congo zo sala maté parce que d'abord on n'a pas une bonne gouvernance gouvernement mo malamu zawana te et puis de deux loi ya mboka o toza ko benga constitution ezali ko za la violer yango wana awa loko la constitution respecter ba sud-africain ba za na liberté ba ko telemela gouvernement ba ko critiquer yango na Congo soko marché ba ko boma bino ba ko tuer ndengo lobi wana yango wana toza ko sala oyo pour être to pousser Afrique du Sud à faire pression sur Kabila. Ok, merci beaucoup président. Tout comme maintenant on a parlement et puis vous allez suivre tout ce qui va se passer après. Yeah, there's big fights now.
Ici. Now, Kabila, we're gonna see, right to this end. We're gonna finish you, Kabila. We're gonna right to the end. You're gonna see the Congolese face.
It's a time now. We say it's a time. Enough is enough. Congo is our country. Congo is our land. Now we cannot fight until it ends. And we cannot fight you. We're talking to you, Kabila. You must go. You must leave our country. For sake. You destroy our country. Listen. You kill our people. 17 of December. You can meet me, the General Mbumbangu Zokumbangu Vosha, in December of Bingo. And I'll deal with you face to face. Leave our country before it's the time. You understand, man? When you get to Kabila, you see our Congolese, we are determined. Our determination to get you and to kill you, Kabila. Because you kill our people like a chicken. What did he do to you? What the Congolese do to you? You already steal. You already broke. You steal everything. Then you must go. Pack your bag. Pack your bag, you go. Avancez, avancez. Hop, pousse. Nous déclarons sans pendaison à l'immédiat. Venez voir, Kanyama assassin au Congo, Kabila assassin au
tué et nos enfants, et nos enfants, et nos amis, et nos amis. ils ont violé, et nos mamans, et nos mamans. ils ont violé, Ils ont violé et nos enfants, et nos enfants. ils ont violé, Ils ont violé notre pays, notre pays. ils ont détruit Ils ont détruit notre nation, notre nation. ils ont volé Ils ont volé nos minéraux, nos minéraux. ils ont volé Ils ont volé et nos enfants, et nos enfants. ils ont tué, Ils ont tué et nos mamans, et nos mamans. et nos enfants, Et nos enfants. et nos amis, Et nos amis. et nos parents. Et nos parents. Venez voir, Venez voir, venez voir. Kabila assassin au Congo. Kabila assassin au Congo. ils ont détruit Ils ont détruit notre pays. Kabila est un criminel. Ils ont détruit Tous tomoni awa na parlement très fâché tomoni ba congolais bazoyemba ba émotion na ezali na émotion na ezaka ya mawa ya esengo mpenza te mpo komona bacongolais ebele kosangana na mboka libanda fa toza na congo na mboka na biso me toza awa mpo na oyo ezoleka po gouvernement na biso mabe baosala nde esali biso tose retrouve awa donc émotion na eza na wana ya pasi ya douleur komona nde batakofai le 19 na le 20 ke basoda na biso moko propre ya pays bana mboka baoboma ndeko na bango donc c'est très eza pasi mingi kande boyoki bobo news ye mpe journaliste donc aza na pasi aza na esengo te mpo na koyoka makila mpe komona makila oyo tomonaki na libanda na mosika ezosala pasi alobi esengo ezalaki azala sur place me aza mosika mais sikoyo bobo news ndenge toye kokotisa memo awa yo ozomona ke na makambo elekaki na congo le 19 na le 20 septembre ozomona ke tokozwa suite moko favorable suite favorable ou pas premier ali qui kokota na memo nano moni bolo to sa boti na Paris na Londres partout que ça là memo kokota c'est bien je crois président Mboka o Jacob Zuma za moko ngai j'ai dit ça état que journaliste je suis un leader d'opinion minga banque za raté ou ta fia ni favor ça dit que comment on a kotika memo boza bien pour et comme na parlement na bango parlement oza ko parlement Congo te comme ça peut pas président Zuma Marie Zuma il est un ami ya Kabila ah on a pays démocratique et la démocratie à Congo te ça dit que acte wana ko ça memo c'est normal donc mon va soda ko protéger biso ma eloko ça secondaire tana mboka baninga ba soda ba encadrer biso to tu na distance belé mais ba menacer biso te to menacer mutu te mais oya biso mboka soda ko provoquer ka bino zomona donc bravo na congolais courage to jouer ya ko tika memo awa ko sala kalbon na biso ke ko la sabatu ke to za na passe que président ko dénoncer que président Zuma aza moko ya zo aider Kabila à continuer à oumela sa place wana c'est un peu ça ayusho na makambo zoloba ke Zuma nde aza vraiment collabo na ye azo contribuer na koumela ya président Kabila na ebité mais c'est connu de tous c'est ça bongo ebani bongo je suis journaliste na ebi o na zoloba aza mutoyo pour preuve eriki bane 5 ans passé bakanga ba congolais maso training na bango pamba so ya sécurité mais bakanga bango ba oumela na prison Jacob Zuma c'est-à-dire que awa na mboko mambo na jobu mama sala masute comprendre donc tout na biso to bani mo média depuis 2003 nous exerçons les métiers à média na mboko makambo ya marche la jobu ezaka soutenir na bengi dem si vidéo na partout chine mba journaliste ba kamwe dadi kale ki masa mona bengi siko kamwe kuna jobu marche ezaka soutenir pour nini Zuma penda aboya makambo apekisa biso ah grâce à Hélène Zile na die ndi ba toza biso za marche ah ya gouvernement mususu ya ma mususu ndi ba toza biso eloko wana c'est un peu ça kandembo yoki bobo news ye moka lobi ke na jobu na bamboka mususu esi ba pekisa mais ah comme toi na Mada City mboka mwasi nde yango moni ba permettre biso to sala po toza pe na kati émission Freedom o elekaka na www Congo Revolution News monde entier ba Olanda bino et puis na Kinshasa wana pe ba Olanda bino na Horizon 33 chaque vendredi yango na olingana yeba un peu ndenge ba congolais musu ba telemi awa soki baza na message à kopesa merci beaucoup bobo news Bonjour ma sœur, bonjour. D'abord, je suis d'abord serviteur de Dieu. Si nous sommes ici, c'est d'abord un sentiment patriotique. Votre nom, s'il vous plaît? C'est Eva Jérémy. Ce n'est pas au nom d'une couleur d'un parti politique, mais nous sommes au nom du Congo. C'est pour vous dire que non, ça va mal dans notre pays. Aussi longtemps qu'il y aura des tueries, aussi longtemps qu'il y aura des violations des droits de l'homme, cette situation ne peut pas nous laisser indifférents. Vous comprenez? Raison pour laquelle nous profitons aussi de l'occasion pour lancer un message patriotique aux Congolais du monde entier, de prendre conscience, de s'élever pour défendre l'intérêt de leur pays. Ce qui se passe dans notre pays, dans nos jours, ce sont des choses vraiment
qu'on ne peut jamais expliquer. Et ça donne une mauvaise image à l'extérieur du pays. Aujourd'hui, quand on parle du Congo, la plupart des gens ne voient que des crimes, ils voient de guerre. Nous voulons vraiment qu'il y ait une bonne image pour l'avenir de notre pays. Raison pour laquelle nous sommes là. Et nous lançons aussi un message patriotique à tous les enfants dédiés pour interpeller aussi le gouvernement congolais qui doit comprendre qu'il est temps de libérer le Congo parce que même aujourd'hui les enfants ont compris que ces gouvernements ne travaillent pas pour l'intérêt du peuple congolais. Nous avons vu il y a trop de crimes qui se sont passés récemment. Alors toutes ces choses-là, ça ne nous laisse pas indifférents. Raison pour laquelle on est là pour lancer un message et dire à M. Kabila, il doit comprendre avec toute sincérité. Nous savons qu'ils ont commencé par un faux référendum, une fausse élection. Aujourd'hui, il veut plutôt encore changer la constitution. Ce n'est pas vraiment quelque chose qu'il faut conseiller. Nous demandons aussi à son entourage de comprendre qu'il faut libérer le Congo. Parce que le peuple congolais du monde entier... Mais tant que serviteur de Dieu, avec tout le respect, qu'est-ce que vous pensez avec votre communauté spirituelle? Qu'est-ce que vous pensez même gêner, faire la prière pour notre pays? Parce que Tomeki n'a pas forme nyonso, Bomeki, Botamboli, Bomarché, Bobundi, tu vois même, na Katia capitale, Bandeko Bakoufi. Maintenant, selon vous, serviteur de Dieu, qu'est-ce que vous allez garantir au peuple congolais au bassin à Kinshasa? Nous garantissons au peuple congolais que ce qui se passe au Congo, Dieu est au rendez-vous et je sais que la victoire sera toujours à notre camp. Le peuple congolais n'est pas un peuple abandonné. Nous savons même dans les temps anciens, quand Israël a crié, Dieu est intervenu. Raison pour laquelle je suis là, étant serviteur de Dieu. Ce n'est pas au nom d'un parti politique, mais nous sommes là au nom du Congo. C'est pour cela que nous disons que très bientôt là, il y aura un changement. Mais tout ce que nous demandons au peuple congolais, c'est de s'élever à un seul homme pour chasser un peu ces gouvernements. Prier, nous continuons toujours à prier et nous savons qu'il y aura toujours la victoire. Okay. Memorandum of the Congolese Community of South Africa. Honorable member, the catastrophic situation that is currently taking place in the Republic Democratic of Congo has led us to organize this demonstration today and come to express our distress call. As once did this pioneer of the African National Congress, while in exile in Europe, in America, and in other African countries. The voice of cry pen of the black South African people under the oppressive yoke of the apartheid regime. Today, DRC is dying. Its national army and police force has become military and service of an individual, Mr. Joseph Kabila, who ordered people be killed, even peaceful demonstration. The national army is an accomplice of the many rebellion groups and bandits operating in the eastern part of the country, who killed Congolese people by making use of non-firing weapons such as machete, spears, knife, etc. What's more, no more than people demanding this strict respect of the law and government of the country. In Southern Africa, we are witnessing growing trade consisting in the maintaining for some cases and creating for others of the new dictatorship that changed the constitution of fear country and misled the opposition. The Congolese people died and will die to defend strict respect of fear constitution. They are dying today in the fight for the preservation of democracy and rule of the law. The fight that once yours for liberation and democracy, for demanding democracy and constitutional election. Our people were massacred with the ammunition and lethal weapon on the 19th and 20th September 2016. During these 2 days, thousands of young people were kidnapped, not to mention hundreds of people were serious injury or are languishing in the jail for Mr. Joseph Kabila Intelligence Service. Pending fear out execution, you would remember that several similar scenarios have taken place throughout the period during which Mr. Joseph Kabila, head of state in DRC. Last year, in this case, more than 500 people, dead bodies were dumped in Maluku, in area outskirts of city of Kinshasa. These were brutally cut short by Republic Guard for opposing an attempt to change electoral law. All this happening under the total individual and
and Bradley country, barely few thousand kilometers away from our border. The principle of state sovereignty cannot be regarded as sacred, where human rights violated, where perceived your inaction as complicity. The massacre that took place in Miriki happened while the South African troop from the UN Commission in Congo, MONUSCO, watched macabre scene in few hundred meters without intervening. It is long established that these criminals are perpetrated invade from neighboring countries, namely Rwanda and Uganda, to decimate the Kivu population in order to occupy land. Sadly, our dead are not checked. You, honorable members, will other democratic states have set message consternation constituting the killing of innocent civilian protests last week in Kinshasa. Non-official statement from South African authority was released. On the country, we, not President Jacob Zuma, continue defending Mr. Joseph Kabila in his dictatorial impulses, as recently case during his state visit in Paris in July this year. In our case, the second and final term of Mr. Joseph Kabila ended on 19 December 2016 at midnight. We, the Congolese people, will not tolerate once more day to Mr. Joseph Kabila. It is diplomatic representation in Chwana, according to Article 64 of our Constitution. We will take ourselves by taking the matter into our own hands. Being the first continent power in influential member of Southern Africa Development Community, SADC, South Africa should help Democratic Republic of Congo by standing with Congolese people against undemocratic practice done and detriment of the interests of Congolese people. Your over 20 years of experience in the matter of free and democratic election should be put to contribution by the Independent Electoral Commission to prove technical assistance to the National Independence Electoral Commission of DRC in order to pave the way for democratic, credible, free and fair election in the country of the Great Lake region. Honorable members, with DRC effectively democratized, we should see the wave of Congolese refugees in South Africa drastically decrease. The same should be true for other African countries having great flow of the refugees into South Africa. In fact, excessive influx of the African refugee immigrants into South Africa are directed result of dictatorship and oppressive regime in part of Africa, epitomized by failed states, assisting in consolidating and preserving democracy in Africa will improve economy and social well-being in South Africa by substantially reducing the arrival of the refugee and economy immigrant. We, the Congolese diaspora, urged you to listen to the cry of Bradley nation that aspire to democracy and rule of law. At the same time, we wish to inform you that the bill content in the Green Paper of the International Immigration published in July 2016 by the Department of Home Affairs has put our community and other African countries living in South Africa in state of dismay, given adverse social consequences that will rise. This project were to be implemented. This bill is for us a decree of inhospitality, clear rejection and abandonment of Ubuntu principle and rebuke of the call for more united Africa. We therefore encourage you reject the Green Paper in current form unless amendments are made with regard to treatment of African refugees in South Africa. Honorables, in the light we mentioned above, we recommend the following. South Africa should ashamedly and unequivocally denounce and condemn the brutal repression of peace protesters by DRC Army and Police Force. South Africa should clearly denounce and reject the maneuver by Mr. Joseph Kabila to stay in power beyond its last term of office, which ended in 19 December 2016. South Africa should request African Union to recall Mr. Edo Kojo, who has been recused by the majority of the Congolese people because he favors Mr. Joseph Kabila staying in power beyond our constitution limit.
South Africans should encourage and support more inclusive political dialogue, be convened urgently before 19 September to better prepare democratic election in strict respect of the Constitution. South Africa should repeal the Green Paper on International Immigration proposed by Honorable Minister Gigaba of the Department of Home Affairs in current form, as it is contradiction to South African commitment to a World African Union Agenda 2063. On behalf of Congolese people, we thank you. Long live South Africa, long live to the Democratic Republic of Congo, long live to the more united Africa. I thank you. This one, and this is the one. So you want me to sign? Yes, we like you to sign something like here. Just to just have a word to these people. Any memorandum, they would like to know you as well. So who are we handing our memorandum? Follow back. Thank you very much. We have some words. Thank you, sir. We have some words. Some words for all the Congolese that are here. Well, thank you very much, colleagues. I think if I may explain, I'm not a member of parliament. I'm an official in Parliament, and part of my responsibilities as well is to ensure that petitions that are received in Parliament are processed. So what we'll do from here is to inform the members of Parliament of the petition received and ensure that it's officially before Parliament. And that we do by just ensuring that it gets into the records of Parliament, and then it then referred to the appropriate committee that will have to deal with the matter in that respect. So as an official, I'm here to ensure that it then gets into the House in Parliament, and then that is processed in that particular order. Thank you very much for that. Thank you very much, comrades. Thank you very much. Unis dans l'effort pour l'indépendance de son enfant, Lanta Koubé, et pour les banques et les plus belles lances, dans la paix en dépendance. Allez la paix, nous bâtirons un pays dans la paix citoyenne, à donner une des actes de notre solidarité, fièrement saluer la main de notre souveraineté. Congo, mon pays, Congo, bien-aimé, Congo, détaillé, Congo, nous peuplerons ton soleil, nous assurerons ta grandeur. 30 juin, tout soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré, sois le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté. Et nous lèvons à notre prospérité pour toujours. Mais tu seras à l'aise de nous répondre na www.congo-revolutionnews.info pour répondre biso na langue nyonso o moni oza à l'aise, swahili, anglais, lingala, français, quand ndenge yo moko omona pour na nyonso o euti koleka awa olobini ndeko nanga kombo nani? Kombo nanga jina yangu ni Salomon. Tunasema juu ya marche. Hii marche tulisema tunafanya hii marche ni juu ya bakongole bote. Bakongole bote juu ya evenema yenye ilipitikana le 19 na le 20 gisi bakongole balikufa, gisi batu ya gouvernement baliua banduku Kongo, ndo tulifanya marche. Hii marche tunafika tiku parlement ya nini ya Sud Afrique ya Cape Town juu tubaoneshe koma eske beko na sapoti president mwenye eko na uwa batu mkongo
eko na pie bitu ya Congo njo marche nye tulifana ni juu ya kulia pamoja na banduku yetu benye balikufa mu Congo mu evenement ya le 19 et le 20. Aina juu ya parti politique moya ni juu ya bakongole yote ndio tunafanya hii marche. Kongole wote aliparticipe juu ya kufanya hii marche, bakongole bote tuko nalia banduku yetu na hatutaacha, meme si banaua, meme si banafanya nini. Tunapenda gouvernement ya Kabila irespecte constitution gisi iko ya Congo na tunapenda ma election ikuwe. Après atupendi prolongation ya mandat ya deuxième mandat ya troisième mandat. Tunapenda deuxième mandat yake inaenea, bafanye vote, mwenye peuple itamuvote anapita na yeye anabakia. Après présidence kuko maisha ingine yenye na mchunga, atafanya maisha ingine na mchunga, atabakia na watoto yake, ataikala bien, mais aache deuxième mandat yake inamalizika, bafanye ma election, mtu mwingine apite adirige inchi. Ndio kenye si ba diaspora ya Afrique du Sud Cape Town tuna marché leo ni jua ba Congolais yote kulia banduku yetu benye balikufa le 19 na le 20. Thank you so much. Accent sana nduku wangu kande balobi kwa marché leo pona tuko na lia banduku wetu kande bino moboyo kinde kona bisa utikoloba na Swahili aza Congolais alobi to marché lelo pona bandeko bakufaki ya le 19 na le 20 septembre nde yango marche na bango ezalaki objectif nango ezalaki pona bandeko bakufaki donc tozakaka kolela bandeko na biso biko na lia banduku wetu. Bonjour papa nanga na monio awa tokomi na suka deja ya makambo na biso toyelaki awa sikoyo olobi nini pona oyo sele. Bon kombo nanga drinks naza moko ba combattant ana kati ya Cape Town Mada City. Bon le problème ezali peut-être bandeko basi balobi nyonso poto bandaki n'inverti siko toyebi ke bandeko basi balobi nyonso, mais le problème ezaka ya muke tomoni Kabila akomi déjà na suka oyo marche to sale ezali kaka ke kopesa ye warning ya suka pour le 19 nde kozala suite fin bandeko nanga conseil moko muke na opesa tango ozosala interview oyebi ke le Kabila asalaka ba interview ya préparation po aboma asekaka te azalaka elongi kanda. Pourquoi biso tozosala ba interview bato bazoseka bato azoyemba azoseka? Non, il faut tozala tolia penza po ntango tozosala ba interview tozoseka ye azomonaka ba blague bato bakufa na Congo basalaka ba marche bayembaka ye basekaka. Non, il faut tozala penza olie linu pena ntango ye moko azomona ke donc ba combattant bazwi penza sérieux te donc que soit koyeba ndaku bango tout toyebi bandaku bawera o bango tout na Congo na toyebi bandaku Europe do système ezaka toyebi ndaku yango moni nani yango moni joyo nani alongwene na makambo ya UNC ko zonga mbangu na bakombata po ayebi ke bayebi opération toyebi ndaku. Merci maman na ndenge na présence no pena voilà ndabino na moni pena bomi latisi ba drapeau et latisi vraiment boza 100% ba congolaise mais comment na ba congolais na ba congolaise ba mama bana ba kufi na Kinshasa bino bolobi nini pona na makamto eli lelo awa esali biso pasi totiki misala totiki ba shift bato bavanda na mboko bayebi soke musala te olia te meto ndimi shift ekufa pona bandeko na biso bakufi na Congo makile tangi esali biso pasi esali biso bien te yango leo tosangani Kabila bomi biso eleki toyokaka na bagoma toyokaka na bakivu toyokaka na babeni toyokaka na ba este ekomi tina kati ya capital siko ba oyo baza na kati ya bagoma na bakivu bakima wapi? Kabila rozalaka président jusqu'à quand? Ça fait 15 ans Kabila za pouvoir et l'on monte marché classe à malonge ezate hôpital à malonge ezate bana bazotanga te ba mama bazobota na pasi. Kabila il faut akende biso ti omoni marche bato ebelo basangani oyo donc toza na posa ya Kabila te. Kabila il faut abima avant le 19 décembre il faut Kabila tikamboka na biso ya onde tina marche na biso. Merci beaucoup maman to sepeli mama azolela sentiment na ona azomona déjà ya mawa passe la motema nazora passe la motema bandeko bakufi lokwa bandeko langa to bimili bumu moko na passe Kabila longwa Kabila manzi passe to komi kola bikeni to passe Kabila to la posa na yete makile tangi Zamba za wapi to lembi to
Quand ndenge bomoni ba mama baleli balobi soki ba mama baleli veut dire eza mabe donc ba mama bazolela message to lancer kaka na bande na biso Congo taneti biso to abe étudiant mais na âge na nga vraiment est na ko parata na mamba politique en na les jeunes na nga footballeur ami na nga bi soko intéressé na politique te politique intéressé non lelo na yo mona ngo sikoyo en na ko na moni ke non faut kotala na kati ya makambo parce que to na mboka mpaya biso to otanga mboka loko Afrique daleki Congo na richesse ne loko moko te mo par exemple privilège ba étranger comme ba foreigner to kende ba classe musu ba kende ofele bo pito to kende ofele bon biloko mususu otala ke non ndenge différence za na Congo Afrique so to landi boto mbongo musu euta na Congo to moni bande na biso basi nde ba olela batebele batiki ba misala batiki ba classe ba eka po ba soutenir marche a to andir na parlement Cape Town donc to lembi Congo za nango royaume te ndenge azwaki pouvoir ndenge pa kotika yango to senga réunion le 19 décembre atikela biso pouvoir to luka mutu musu oto cha biso toye Congo atoye pona mamba marche toye te pona ma parti politique toye ne parce que to aba citoyen congolais toza na rata Afrique du Sud eza mamba parti politique de oyo to komna mamno congolais de toza la soutenir poto benga na munguna akende atikela biso mboka to lembi trop c'est trop. Merci beaucoup. Namoni maman awa vraiment nelongia mawa déjà. Balobi soki ba maman bazole les amabe pona makambo le 19 na le 20 septembre. Olobi nini maman pesa peuple congolais ba Hollanda au monde entier ba Hollanda on a micro ya Congo Révolution News www.congorevolutionnews ba Hollanda et puis na Kinshasa on a ba otala on a Horizon 33. OK, comme on a Liliane Malundu. Si no molinga tiki na musana na yebo et puis na lati no blebo. Eza vraiment tenir ya drapeau ya mboka na biso eza soni eza mawa tant doza mboka mpaya bo bazomona ba image mboka mabele ka mboka na biso donc doza na respecter un loko ya ngwana vraiment donc na ko bunde ya mboka na biso pona za na poso vanda pe na mboka ba payate toza l'est toza kimia te donc ba boya na ko pesa na biso mukanda il faut tozonga na mboka na biso siko mboka biso tozonga ndenge nini donc na pesa ka message mukie na bata PPRD et loko ni esila kate et loko nini esila kate même si na libala ngo so fana kata libala ba sebeki ba lingiote ba bokilo ba lingiote okotika na yo moko po kimi mais okomika koluka kato banda ko bunda ne onje mwa mkete banda ko sima na nzoto vraiment est-ce que ça bien pona nga pena pona nga na sengi yoka na soni uzomona yoka na soni yoka soni Kabila yoka soni po monde entier ba lingiote ovandi na opekaka yoka soni te papa yoka soni na problème nga na yoka soni to ba boyi olongwe na kimi okena ba sala elote kyo tinga manamboka ba tinga ma pe ne loko bongo pete o tinga mingi please to send you pa you must go na ndenga kimia to zonga mboka ya biso na ndenga kimia so to sa te to ndimi to sa na biso te na mutu mususu me na yote pardon kende libérer biso na kimia message na ngezaka ya Rolanda Rolanda ngama mingi ngako molanga dadi ba imoto na résistance combattant na kate Cape Town. En tout cas, to bundi mingi pendant 16 ans combat lelo tozo bunda tozo lembate biso tout. Tolobaki toza na poste to si sabitumba na Kabila cette année parce que to si to lembi ba mort, to lembi ba viol, respect ba maman zate, biso za ba bantu. Tokoki ko mona ka mitagala ba maman na biso chaque jour te. Tokoki ko mona ka tokoki komona ka mitakala ba mama na biso chaque jour te na internet ba violaki basala ki milangi na banzeta ba mama biso tokoli na mboka na biso totikala komona se ba mama na biso te. Alors lelo yo toza déterminé tolobi tolemi nazolo bana tout l'opposant na Kinshasa na sepeli po conscience ezongi bino boyebini bosalaki bobomi biso tembele. Bolobaki Kabila vana boyebineni bokolongole lo Kabila sali 16 ans na pouvoir. Donc la viole encore aussi conscience que Congo za biso vient l'encourager bino biso pe to lembi te ba petit na bino tozo bunda ensemble biso pe batu ya pare ko avec moi na tobi to telemi to lembi te. En tout cas toko bunda to kolongola mboka wana combattant lembi ayeba ndenge ni na lembeli biso to lembi te tozo bunda. Oya mona lembongo atika biso na komba. Oya yebi ke Congo eza mama biso to tema to bunda. Ingeta
émission oyo il faut bolanda yango mingi parce que eza émission oyo émission Freedom Congo Révolution News Congo Révolution News oyo biso tobengi yango fimbu ya kolibere Kabila eza émission oyo Révolution News Révolution News émission oyo eye na kati ya mboka Cape Town tozalaki na poste ya média lokola média ye oyo mpona kolibere biso en tout cas bino nyonso Ingeta bolemba te bocontinue toza ensemble Ingeta balobi Congo Révolution News révoluons nous évoluons nous balobi révolution Cape Town ebe mission oyo Ingeta yeyo lisusu azongi balobi chef d'état-major alingi apesela bon bino boza émission na bino Congo Révolution News www.congorevolution news émission Freedom la liberté bato nyonso oyo eza émission ya bacombattant bino tu bosoutenir Congo Révolution News olandi na minute oyo nde naloba boye ke toye marche na biso eleki bien toye kopesa message boye Kabila nazoloba na yo Lambert Mende Zakari Bababaso tufe mama na yo ebemba mama na yo ebemba tata na yo okufa na lobi boye le 19 soki Kabila olongo te ngana yo pantalon na mukaba bana kisasa botelema ozi soda boma botola munduki ozi policier boma botola munduki avancé population de Téléma, soulèvement populaire le 19 décembre à 6h. Et ça, c'est 0 RT. Tokanga ba frontière, tokanga ba nzela parce que tokanga ba na kati biso tozo ya to ko kutabino kuna. Bokanga biso de bango. Donc awa ne tozo boye, to pesa message na bana nyonso poto. Jiti Luemba, Bokatu premier, bana nyonso poto banda ko sakade ba ambassade ko tumba. Na awa afiri sud ba ambassade, bana Pretoria. Bana Jobu, ambassade, tout ko buka ko tumba. Donc elle a sabotage. Bembe Mama Kabila, Bembe la mère Mende, Bembe ya nani ya Boshap, Bembe ya Kamere, tout fait Mama Kamere, au kufa ba kunda yo, Bembe nao. Ingeta. Merci beaucoup. En tout cas, merci beaucoup. Bino bandeko bapandisango pona boyeli na bino. Merci vraiment. Na moni vraiment que vous êtes solidaire pona toi together mukabana pantalo pona Congo. En tout cas, message ngeza mingi te na pesi bana Congo opération bidon ya elongi o totinela bino ba YouTube boyebi yango pona ko zala banti la kimogène. Deuxième opération vous allez toujours together soki le 19 décembre. Bossa la système tour yo bilamba ya pembe kaka. Bilamba ya pembende boto mola balabala totambola po tozalaka bato moko donc démocratiquement tozalaka ma non violence c'était non violence soki mbila lingi komeka ka beto masasi opération mosusu ya cimentivement neutralisation bwana mboka koka soni te ozo comprendre to sambwa déjà mama na biso na SSC ba sambwa longola bilamba tikala na ba botayo mbila kokate parce que wana nde libabe ya suka to pesa soda ozo comprendre tozala ingeta moi merci pour la journée merci beaucoup Ingeta ya na moni kolanga awa to comme déjà na suka so okay. Message ezali bon message ezaka biso peuple congolais photo téléma biso toza basala nzambe na kondimo tozaka na oyo bengana démon pa longo ya kei bon na kondima wana peso tolobi ke oui tolongola Kabila olongo amen donc révélation ezaka ke le 19 ba oya prière basali prière pona Kabila fois libérer Congo fatika Congo po tozomona koma bato bazokufa Nehemia jenaki asalaki nyonso oyo ezaki na kati ya motema kendaki na Jérusalem pour restaurer a rebâtir temple oyo bebaki ba misusu pe bazwaki pe révélation ya prophétiser pour na Israël ba rebâtir temple à Jérusalem donc biso pe toyelo kwa ba combattant to sangani pour na opesa message que le 19 décembre Kabila fois kende o sanction ba américain ba pesa ki individu moko boye wana e concerné biso te donc biso message na biso ezali to bengana Kabila nde to bengana ka démon donc message na nganga wana le 19. Merci beaucoup. Tokomi na suka déjà, tozo panzana déjà awa, nangika na yeba. O kokyo se présenter, se présenter qui déjà aux musal na Nzambe, so ko yebisa biso un peu na invité, c'est une émission bilingue, ezana ba langue nyonso, okiko s'exprimer na langue au moni oza à l'aise, okiko s'exprimer. Mais question nangeza vraiment, o ezo préoccupé ngeza ke tant que yo chrétien, un serviteur de Dieu. Donc attitude nabino beaucoup en attitude nini envers makambu oyo le kana Kinshasa précisément na Congo précisément na Kinshasa donc attitude ya basal na Nzambe na ba église boyi ko zala neti ndenge nini nde to mona na tango akala makambo bitumbeza bat bakoti prière bazo gêner mais na minute tozo ebate ba pasteur bino basal na Nzambe ko loba nini tant que yo musal na Nzambe ko mpesa message nini pour réconforter et soulager pe bandeko ba kufeli.
Merci. Message ça moko soto zongi d'abord na Bible. Boko comprendre que non makambo ebanda ina na yemo nzambe. Donc ça dit nzambe atindi musakoli ake ko wendre roi. Bache. Ozolanda ache roi. Mais automoni malgré que satanisme ebandi ko zo outillage politique, il y a un moment que non makambo changer. Alors, le roi makambo changer. Le roi tant que tozo vivre dans le monde oyo, toko tala ngoneti ba balekinzela te. C'est qui est vrai que nous, dans notre pays, tout le monde est dans Nzambe Bakoufi. À l'occurrence, il n'y a pas parlé mon autre au Congolais, surtout à Zolela Lelo. Il a même lancé un message qui était très clair. C'est-à-dire, il y a un moment de la prière, il y a aussi un moment de poser les actes. Pour le moment, à l'instant même où nous nous retrouvons, le Congo est en danger. Rwanda a l'ongwe Mboka naye a ko déplacer ba borne, il y a peuple congolais. Chose qui est condamnable au Bible, on nous condamné lui que non muninga a kolongo la borne a muninga te. Alors, pour la cause de la hypocrisie, tout le monde est dans Zambé belé ba komi ko tambola na hypocrisie. Na munoko na bango bazo condamner bazo condamner en côté mais en coulisses bazo kende kuta na ko solola na ba politicien. Ce qui fait c'est que peuple bazo kende kokufa. Or, les serviteurs de l'ancien temps, nous avons vu l'ennemi, même le Jérémie dans la Bible. Batelema qui pour change, la manière de voir les choses change. Et belé pe ba roi pe ba yokela ki ba sai nzambe, mboka ezala ki sauver. Mais aujourd'hui, tout le monde corruption et continue na niveau ba sai nzambe, moyen confiance même entre ba église, même na bandimi na bango moko ezali sous-souté. Maintenant pour nous, étant serviteurs de Dieu, nous disons les comportements observés, c'est de participer au malheur qui est en train de frapper notre pays. Tout le monde, lorsqu'il y a eu des ordres, on a tué une fille de 8 ans. C'est-à-dire que nous ne pas naïe parce qu'un groupe d'individus, une fille innocente a aidé à salir le côté. Alors, pour cet instant, par rapport à un pays qui est en danger, nous avons lancé appel à serviteurs de Dieu surtout. De vendre son pays, ce n'est pas un péché parce que l'amour du patrie est recommandé même dans la Bible. Même lui-même, Dieu était un guerrier. C'est pour cela que nous avons l'Éternel, le Dieu des armées. Abundaki tomoni atinde même bato na guerre. Alors, à nos serviteurs de Dieu, le 19 décembre, parce que Ezo, Pesakanda Molimo, et le Bata Papa le Moloto, le 19 décembre, l'église nous aussi katokozala. Soko moni ko na balabala te gêné. Soko ko gêné te bima na balabala. Yebisa Kabila que non. Batu balingi yo lisusu te libéré. Bo voter constitution wana soit disant que non, oui. Bible zolo ba que votre oui soit oui, que votre non soit non. Ba voter constitution bino mo imposer au peuple congolais et vous voulez encore la même constitution que vous avez imposée au peuple congolais, bon modifier en gros. C'est pour cela qu'on nous a toujours dit que ce qu'on ajoute vient du diable. Alors on tokondi marate en aucun jour pour imposer satanisme na kati mboka na biso la RDC. Raison pour laquelle moi-même qui vous parle ici, le 19 décembre, après ma prière, je serai à l'ambassade, il y a Pretoria, le 19 décembre, pour dire à M. Kabila, même le ciel, ils ont dit que tu sois un président de la République, parce que tu ne peux pas diriger un peuple en même temps Sobomaye. Ça ne se fait jamais dans la Bible, même partout ailleurs. Alors à tous les chrétiens du monde entier, nous sommes appelés à se mobiliser, même dans la prière, même en posant des actes, pour condamner tous ces actes de barbarie, de tueries, de viols, qui se passent même à l'est du pays. Donc, que M. Kabila arrête et qu'il part parce qu'on ne veut plus de lui. C'est un message vraiment patriotique. Nous ne sommes pas venus ici au nom de la couleur à parti politique. Nous au nom du peuple congolais. Au moment où Congolais, même les bandes, et bien, on a un souci, il y a un mboka na bango. So mboka ezala ki bien. To ko komona ndeba biso zokota ba vieux zokota mikolo so ba Congolais bazo ki mana mboka te. C'est pour cela moi même merci bana na biso bazali na éducation bien parce que ba bimi libanda ba komi ko copier ba habitude ya ba mboka mususu. Pourquoi? Parce que au pays ça va mal. Alors nous voulons que c'est un moment historique de notre pays qui ait un changement. C'est-à-dire le 19 décembre, M. Kabila prend courage à démissionner et qu'il y ait un autre régime qui peut aussi apporter un plus avec toujours l'aide du Seigneur. Merci, toutes de bonnes choses. Du moins qu'il y ait une autre question à ajouter. Merci beaucoup vraiment pour votre temps et de nous avoir répondu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Parce que nous avons déjà de Dieu aussi na ba chrétien na Congo parce que quelque chose peut se tout na mingi est-ce que possible ba chrétien za ndenge ni pour na premier jour na Congo ya parce que balobi bozo za la paix mingi corrompu mosal na nzambe corrompu quoi. Congo est le pays aux côtés des chrétiens na nombre élevé. Ils ont 90% ba pays za ba chrétiens. Na ngalo babwe ko bunda pona mboka ezana rapport avec les sumu.
kobunda mpona mboka c'est recommandé mpona bunda nation na yo eza lisumu te même eza ta kozala soda na mboka eza lisumu te na inaloba boye nini so topesa exemple na bible tozomona abraham bamoni bakangi ndeko ne lot bible biki abraham akendaki koboma mbongo wana akendaki nango abomaki abundaki apesaki mpe na nzambe yango dime na ye yango basabima nini so toganye mboka wana toza mpona gloire ya nzambe tokozwa lia na biso adoration parce que mboka eza mboka ya yesu nanaloba nini chrétien aza na mboka nyonso tina coin tout telema mpona obunda mboka na yo telema mpona obunda mboka na yo toyebi toza baspirituel mais toza spirituel na nexe te la chair nous demande aussi parce que so tobunda mboka nyonso toza bahypocrite comme dans le Congo eza concerné biso mona bana baoboma jeune koboma bamama ki violé tozomona libanda partout bato bazokufa donc so totelemi te tomoni totemi mbala ebele bakoki kochanger te donc eza monument bazocontrôle mboka na biso esengi na biso tobunda chrétien tout na coin tout telema mpona mboka na yo vraiment bible biso que la foi aux ezanga misala ezala sans effet nil sans effet so eza na prière to bondela même to kanga ba jeune mpona mboka na biso mais to bondela ngo te na biso bien aimé ekozala ni sans effet pamba bete to bondela ngo te alors seigneur les autres telema to bunda foi na biso produit ba acte yo la kisanga foi na yo saba acte mais ngala foi na nga avec acte bible zo bango acte ya ko bonga na Congo pona to bondela na ndiki to bondela c'est to bunda pona ngo vraiment bolimisa nga tension na ngo na za vona na colère vraiment na colère na bamboleka Congo lokola chrétien biobi l'église est l'église est le colonne et l'appui de la vérité. Il y a un mot dans le but pour le nom de la vérité. Nous avons dénoncé nous autour des renards qui tuent nos pays. Les renards basés au Liambo Canabiso. Vraiment basé la musique dans le nom de Jésus. Tu as gagné bien dans le combat, tu as gagné balabala, tu as gagné biso chrétien. Yeah, merci beaucoup. Là, nous sommes déjà à la fin de cette émission Freedom, une belle émission que je vous avais promis. Que dans cette émission, vous allez tout voir. Bon, eza émission mokozo le bela onyo sur la liberté. Donc dès qu'on a ebsebino lelo congolais à la lité, na pona makambo le kaki le 19 septembre na le 20 septembre. Donc aloba ki lelo akobima libanda, akobima nanzela akotambola pour akola kisa mawana e akola la peuple congolais. Donc symbole na epe signe na akola kisa mawana e. Yango bomoni lelo congolais ayaki a na parlement kokotsa memo na e. Quand ndenge bozo mona même na simananga bomona ke ba même ba drapeau ba peuple israélien bazawana na simananga ba yepe pona ko défendre mboka na bango baza kutu mboka oyo komama tina kati ya bible mais ba eka misa tukande bomoni mais bota le belé ya peuple congolais o azwama ki place oyo bino moko bomoni congolais ekolela pona oloba ke mboka na biso ezoleleza na souffrance ngana mingi ya olobate bino mo boyoki o bango balobi donc na pesi merci mingi na Michel Kombe Aigle Royal na Paris pour grâce na ye nde tozoleka awa pona kolaksa bino bilili oyo et pourquoi pas saluer aussi mon coordonnateur David Kandem au hasard moi en déplacement et na pesi sous merci mingi na Carlos Ekamaka o atika kinga te kandenge bomona atamboli na ngai to marché to landi ba congolais ti to ekokoma na suka et puis toza kokende merci congolais nyoso azwami partout na pesi bino mbote to lela elongo bande ko bakufi na Kinshasa merci bye bye.